Maimbo kabai politique ya losako bisika bozali na tombe bino mokolo malamu pamba te zalingai igete ntumba la patrimoine de la presse congolaise na kati ya masolongo ne zalaka toujours na site bolingaka mingi na benga ngo site magique Congo Dialogue TV, un vrai site dans un vrai monde. Je te salue vraiment en passant la baronne, la patronat ou avant à Bruxelles ou à siéger ma casse moi si à pembe Francine Ngembe. Babina idéologie na oyosa la kegete ntuma atala makito kobuna kati ya Congo Dialogue TV. Donc zambalo la vraiment bakselo mikolebele. Lelo tokiti précisément na commune o babengi commune ya Lemba. Na pardon la commune ya Limete, tout ça précisément na échangeur na Jemi. Obokara Jemi kin centre. Bipayo bazaraso bakangi bakulu na bakendera directement na prison makala. Nde commandant Oscar Abengi Biso, pour que ba elema obomo la lolenge musale zo sala manakati ya Congo Dialogue, lolenge bazo kanga ba kuluna, lolenge bazo kanga ba miba criminel na kati ya Jemi échangeur. Ndetoye awa pona kozo ba elema to la kisa la population oboza libanda ya mboka Congo. Na so senga voma na Gouve Philippe Misapian Zambe molongo na ige ya yefete na Cape Town, omona ndenge musale zo sala makitoko na Congo Dialogue. Pourquoi pas na yo Chilundolo, grand monde, yombo zo mona ndenge ba toti kout Cape Town baza malamba kata rabatuma li toyo tiki me degre kuluna ezo matana kati ya Congo na biso mega kutezo si la bena telefone me ya biso awa mawatro makasi leta kolembate fachi beton kontini tijo musala ko soutenir la police pona ko sala musala ndenge sengeli pona ko sala ko kangaba kuluna oba to owe vroma esila yango nazo senga na Ezekiel Mutanjiri akotsanga na kato mola lolenge bakangi bakulu na mibale oyo ya mombele na moko ya ngaba opesa desordre makasi na pont ya Kianza a suivre Ezekiel Mutanjiri koti sanga po musala e kine liboso. Merci beaucoup. Et tout le monde a Jemi, changeur, na a Lemba. Problème n'est comme il y a. Bon, problème beaucoup de yawa. Ba côté de l'Andak, vendredi, le 13 décembre 2019, na machette, bazungaï télévision, 32 pouces écharpe, homme cinéma, téléphone Android, sac à main, na 60 dollars na kati. Ici, il y a beaucoup qui porte. Batongo kanga ki bilungi na bango. Oui, na kangi bilungi. Moko ni na kangi bilungi. Si awa. Aza awa. Suko solo ba nini na makambo zo sama na kati mboka na biso. Ba konzi ba sala vraiment nini pona makambo ba kuna o. Bon, pomme na ngali boso ezali sécurité. L'état ba sécurité biso ya mi balé. Ngai bilo na ngai ezonga o ya yibi ya mi satu. Bilo na tika yango eza nzungu o ngala bambaki na mapapa na ezali. Biloko na ngezonga ndenge yanga kutusezaka biloko na ngai. Biloko na nga ezonga, biloko yango wana. Njungu na bambaki ye, lipapa na ye yango yo. Lipapa yango yo. Njungu nga na bambaki ye, pa umalerezme ye, tepo na kukume mangote na zana mwana. Pa wetikali. Ngo wane tikali susi na ngane, biloko na ngai. Biloko na nga vrema. Po bango balobiki ya mwana bango ki prison, bafuta biloko na ngate. Bo bango balakinga yango wana. Mengai na osenga justice. En tout cas, merci Bakonzi Bayokio. Merci vraiment. Courage. Le colonel y a tobe. Tobe oyo. Le colonel yango, y a le papa naé. Mais prévi yango. Mais prévi yango, donc c'est qu'à Kimi, de temps à Kimi, de Atiki, ma papa oyo. Monsieur Suyango, président de la Katia. Monsieur Suyango, sur le colonel, tu es tout le monde est coquaille. Et ça ne peut pas réglage. Yango, alors. Yango. Salama qui na commune ni papa. Et salama mombele. Ba air ni wana. Et ça là qui non bagara ba déjà ba in ba 2 heures. Ba 2 heures du matin déjà. Ba air wana de ba ba sala opération na bango. Alors moni biso pera échanger tous les marabango té. Toujours tout chaka bango ka maboko pito ko ne ko cha bango maboko. Ningi singeli. Tous les marabango té bango ne ba biso. Ti so tire mombele, so ba ke changer ba matra likolo ba ndako. Mili ko ba tol ba to tambola. Ba ibi. Même tobe o to so yena jeep. To telemi atanga moni to kiti to ba ki mabiso. Mais habiter qu'il était aux aliga toujours dans ma stratégie de rejoindre bango. Tu dois continuer ce dossier maboko. Puis tu dois continuer ma musuba tika peto chaboka maboko. Comment on a tes kuluna ngo ezo continuer car malgré bozo kanga kabosa le fort na bino mais baton bazo bi marakaka. Pour comment on a tes kaza ne loko moza derrière ma kam kuluna oyo. Mais au moins biso ben les mains major Faustin Ndumbi
tole makate papa sa biso ka bejo sa bibino bo sala ka par na bino bo sala ka par na bino atina ka biso toujours abi bo continue bo sala ka par na biso na babi mesa na batika biso tali biso te to sala ka par na biso to tina ki les droits et tali to suki wan to sala ka par biso police to sala ka biso tika ka ten to kangaka kaka to kangi to tindi abi biso bo sala bimé tali bino te bino bo sala ka par na bino bo kanga pe kaka bo kangi bo tindi abi metali bino te kuse mabe bo kangi ne injection ya major force lumbi apesa biso abi bo sala o ya bino ba ordre apesa ka biso bo sala ya to continue toujours ko sala kaka to le maratier to sala kaka bo tout moi to sala kaka. OK, merci Moussa Malambo. Mbote mapinga. Ouais mbote maman. OK papa to kuto na kati ya jemi awa problème ni ko elino le subo bengi biso lombango mbango to ya ko zo ba image bisonde to sukisa ka machine rambo wana yo kaka ba kuluna na bisonde fin mission to bete na tenga mapala pa libela ti atika kokufa o sala esu musala wana te tandis que bozo beta bango me bazo ko bakaka na musala ozo mona te ke bakuna bazo baksa makase ko baksama biso a eza jemi ba ye biango ki sasa mobimba sak o eza jemi centre les échangeurs ceux qui to zuyo ata ba roti ko me otikali na loko mona nzoto no ke na ko sala ka lisusute. Puisque osenga ni na population ozoko assurer bango voma nini pour na makambo kuna o tozo senga ke population bazala na kimia ba pesa biso kaka nguya makasi ba puyer biso pour na biso ba dévoiler ska bango bazali biso to kota to lokota lokota bango pour na tozala na kimia baninga ba fêter na kimia. En tout cas voma merci mapinga mosala malam voma merci beaucoup voma. En tout cas merci maman. OK merci mbote papa mbote. OK papa to kutu na kati ya jemi awa tonto e ba osana awa pe musani zo sala la kati na jemis ki ni centre naza moko ya belema o ya birode na kati ya jemi centre to kuti ba elema awa bokangi bango tonto e ba problème nini foma obokangi bango na mukwalo bengi biso lombango to ya awa to bengi bino pona représenter bino deux personnes moko aza muibi mususu kuruna nasi derema boyokaki seno esama na lemba na ba 21 erwan alors chef de bande oya ikiri oeza na seguna azawana to presenter yo okomona de bokui lelo na mukula lelo na butwa lelo na iner to kangaki ye o wana mususu wana ndazo magi na butwa lelo alors tozo presenter bango bayimbo ko basanini bamona bango esala rabino ndengi na motema tong bozo kanga bango bozo mona bango susu libanda en tant que mapinga ya mboko esala rabino vo mandengi ni bo esala kabiso peza musala na biso mais so regreza ka moko po biso musala na tozo sara tozo kanga tozo sugisa te tozo tinda et pas ya aki de droit a partir akuna soki ba relaxer bango wana za problème na biso te mais biso police tozo sala musala o mission ba pesa biso yango wana do tozo kanga tozo tinda na ki de droit alors toko senga pe na ba plenya soki ba moni bango ba sani po moko deja zao ba kende tina ki de droit na parke ba charger bango comme ça le po bazinda mala. OK longonya la musala papa na biso nzamba lola sunga bino merci vraiment. OK merci. Bonjour commandant Oscar. Oui bonjour maman la journaliste. Ko bengi bisona lombango to ya problème nini sous ce quoi libino suna jemi awa. Oui na bengi sakayo pamba te soki na bengi sio oya kota la biso en échangeur c'est que to zali na moi problème to kangi moi mbisi oyo bambiso bataka trouble na kati ebale balingi bambisi mususu ba vivre te alors to kangi monsieur Tobe to kangi monsieur Tobe na monsieur Oyo mutuna mutu azana infraction na ye mais c'est tobe oyo bakota ki na semaine passée na ndaku ya mama moko oyo bouti ko chasser image kuna bayibi plasma bayibi na mbongo $60 na telephone moko ya Samsung babuki porte bakoti na kata ndaku bayaki ebele na ba machette mama wana amonie entre chambre ya bana na chambre na ye asimbi pau pau wana azwaki yango na kati ya lopango baninga na ye basi bakotaki deja batie ndeko ya mama wana machete na mutu nde bazwaki $60 tango mama asutuki na pongi abambi Tobe nzungu oyo omoni lipapa totie na makolo na ye exactement eza lokolo na ye nde lipapa nde etikelaki akimi bavoisin nyonso oyo bazalaki pembeni
Basele ba porte na bango po moye ba bima basala défense ezate. Nde tobe ba kimaki na baninga na ye na biloko ya mama wana. Alors, kaka tobe oyo, monsieur oyo Alain Mbwene alias Etoma avani na Mumbele. Adresse na pesa. Azali plaignant plaignant na ye. Lobby ayaki kotala ina kacho. Consort ya tobe. Ba yibaki mixer na ye. Consort ya tobe azana mabanga kuna. Wazoka, asana mabanga bakangie kuna. Kombo na ye nyanzo. Mabanga na nya kombo ne nyanzo. Oyo ba yibaki mixer na ndaku ya Monsieur Mbwene alias Otoma. Nyanzo za sili. Alobi boye. Na ye kina mona kaka na misu soke za tobe ya solo pona zui information bokangie ne changer. Na koti siye na amigo amoni tobe. Aliku ta filme na bina amigo yo ozana dura ko filme te, oza journaliste te. Nde amoni tobe abi yeyo. Abi soki na koti ko transférer ye place muninga na ye azali kuna na lobi eza problème te lokola koto tobe akangami azana plaignante moyina transférer ye kuna eza te yo zela soki to sali présentation ya ipeki ndenge général asengi tobe okosangana na plaignante na ye na dossier na muninga na azali kuna ba joindre bango nyonso po basamba yango lelo to bengi bino général abengi major Faustin na tongo alobi bazwa image ya tobe na mwana oyo asala ki trouble ba menasa ki burkumestre na lemba ba image wana ezala bongo lendi ba lekisa bango na parade yango to bengi bino presse boya bomo na musala ya bana major Faustin bazo sala na major Fay eke renseignement ya échanger balala kate poto kota ki renseignement poto zwa bano ya lemba na renseignement peto to zui moko na bango asala ki trouble makasi yeyo etikali mususu to kotanga komote po musala ezokoba ba keneki ko panza ndako ya burkumestre ba panzi mutuka na ye e ba ye ko sala ko désordre ko botte la population biloko na mukengeli na Notre Dame na butu na bazo botte lokola l'état azate ba kangi pont na se ko place ba kangi pont wana soko leki ka na butu na pont yanga ba wana na kianza wana na kianza bazo botte la na nzela na bango oyo basali pembeni soko leki wana 500 mwa libaya batie ale olingo fungola mbanga ba betio. Donc, nous avons dit que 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 nous avons Oscar, non? Moi, la dame Samuel. Mais lui, il y a un Zambé. Et Simbi, tu es un Zambé solo. Alors, Bazana et Kirina Bango, comme on a dit, Baz Corazon. Et Kirina Bango, Bano, il y a un Gaba, Bazana, il y a un Lemba, Bazana, c'est un Mai. Bayako, quoi, agressé, et Kiri, Oyezaya, Bana, Notre-Dame, les inconnus. Bazali, affrontement, même la moitié, il y a maman, Bazo témoigné, tu raté Bango. Mais tozo sala musala parce que biso tolala kate. Soki ka tokangi bango te motema na biso ekobongate. Lokola bazo défier biso na secteur na biso pembeni awa. Ya musika tozo kanga. Mais oya tokolia bango na petit déjeuner. Ouais ouais. Donc wana pendant blague à part tokolia bango na petit déjeuner. Ba koyeba ke renseignement échangeur deux fois té. Biso ne to like sa na ville Kinshasa ke tebi musala. Toko kanga ba tuna pe toko benga bino boko mona pendant toko filmer bango. De moko na bango échantillon yeyo burkumesa zo landa biso. Donc, Bekirimi Balé, les inconnus, na corazon. Bakati policier Moko. Loboko, oui. Dans moi, si Moko, à un hôpital. Yango général, Abengaki, Major Faustin. Ayoka, que renseignement échangeur, va détecter, va tout en appeler Bakangi Bango. Neti na wo tokene ko sala musala renseignement pe tozu moko tozana ko pourchasser ba o mususu. Voilà, tozana des éléments oyo bambuma mabe. Oyo balingi te ba vanda kimia o bazo be sa population pe o bazo nduir population oyo tobe oyo pona tobe j'ajoute encore to luka tobe akima na prison na kima na prison ndenga zali wana akima na prison directeur a eli akima na prison azali evadé aza na ekiri na ye kanga na munoko na Bukana zali. A opera kanaba consorne na arme moko afe.
na renseignement au biso to za nango ba opera kana arme à feu yango to zo sala ba investigation po to yeba même moko ya kangami kuna ba yibagi mixer bazala kina ye o kuna kangami kuna na manganga ye kangami ne changer o mali kelembo ba sali donc bangomi bale basi bazomi na filet ba consort na bango to ko pour chasser bango ata boy ko tanga mais biso na renseignement na biso to ko zo bango kaka. En tout cas, commandant Oscar Moussala Kitoko, vraiment longo dans la mosson de Oscar, nzamba batela yo. Mbote ndeko. Mbote papa. Okoba makasi, mbote. Mbote mama. Oh sala ni awa na jemi échanger a côté les mat, pour ba mona yo tala pe caméra. Muti fini ba kangelo awa na jemi échanger. Maman nga na beta ka bali. Tala caméra. Na beta ka bali nga la ki travaille na 13 ans na fiki. Na simba ki kesh ka moi, ka mai na nga ya bokala singa yi. Oh. Ma camarade, ok, héros béni 13h. N'habitons à 13h, on a bloqué 14h. N'habitons à parler un petit cache dans le pavement. N'habitons à aller voir les canards, le pas on a bisou. Car le troisième pan à boire avec Basouda Bakanga, on a Koulouna. Yo, ça Koulouna, t'es pas la mort à Basouda Bakango Karaboui. Babé, on a Koulouna. On est à qui mon colonie joue Bakanga Kyo? À qui j'ai dit? Naba Ernie. Naba 13h. Naba 13h, Kabé Bapoulissé, Baïka Bakango, c'est le moroté. Le pas on a bisou dans la qui est travaillé dans la zone à qui. Solo bani na population au bataille na télévision sikoyo ne bakangi ozo senga la l'état sala na oni nganza nga kuluna te babinisa ngai so bafuta mandi mama zali papa zali bafuta mandi nga na bimina nga na kuluna te na tonga to beta match lona 15h loku na raté match nga na kuluna te malamu e bongo libaya na botaki utaki wa popo senga bambongo na pont ya kianza lemba ezai ba va veni ba chaki libaya nga za kite ba va veni ba chaki libaya na lupa na biso bayana biso ya basi bandaki ko boya ba fo seku ba che libaya ba buki ku mi na biso ya mkeza ki wana bonde ko bakata ki wana loboko bakata ki police loboko ba tambo sala ki crime wana tambo sala ki kunu bokati police loboko ezala ki banane nga za nga ti nga za ki wana kute wa nga za ki na lali era nga na otambula ndeni era za nga na lali na nga pungina otambula na ndenge nini papa nga batisa. Oui, tant que tu quittes le terrain pour Bakangaye, il y a des renseignements qui sont infiltrés. Ils sont infiltrés dans le monde où ils ont pu faire des choses. Ils sont en combo. Avant de faire des choses, ils ont fait des choses. Ils ont fait des choses. Ils ont fait des choses. Ils ont fait des policiers. Ba bundi ba te désordre de quoi ba sokisi ba botre na biloko ba to ba so tanga kombo na ye musu so na poser que so za la ngwa bi me petu wana oyo wana sa lo kwa ndoki wana Samuel wana ba benge komo musu so bweso ki Samuel so ki nini wana eh ba bi ah petu wana ba bo sa ni que déjà biso to so infiltré déjà mabelé ba element na biso ba zo yoka ba yoki est très bien ba e ba sinale biso déjà bi ok bo kanga Samuel azalaki na maître na bango o na zo bomba komo na zo tanga te chef ya ekiri na bango ye pe asa joueur local la yi asa pe joueur local la yi abi bozo ye tala deja baso pe sa 5 ne makambo le kai na butu confirmé ya zalaki nde asa pe na mbongo na maboko o ya zaki na ngo o ya botoli na batunda bakati na mbongo na ye na lupangu na bango nga batobe na lupangu na bango nde ya ba Samuel o ya ba Samuel tangu toleki tomoni ye. Commandant Delta, Amonie déjà a bloqué. Tant qu'on a bloqué, les gens sont en balatier. Ils ont semé des ordres où la maï. À côté na maï. Todinda na maï na ba poto poto po. Qui s'y a eu force na maï. Nde ba sa so kangiye. À côté na maï. O kwa kwa simba yu susu te. A beleli yusuki. Mamana ni yusuki tchoun. Yusuki nani. O tiki nga yu. Ke wa peto tika nga yu. Na bimi li mona wa. E banga ka Yezu Masiya. Iko kwa soki mo ke. Te. Neto bloqué ye mili mon ebo ikoto sa. A bele li angona model unions. Neto kanga ki to maîtrise ye. To ye na ye. Donc, to son luka bango. Ekiri a bana yanga ba wana na oya lemba ya se. Na ekiri oya bana Notre Dame. Oyo ba bazali awa na oyo baza kota kamubutu. Ekiri musuko manango kamubutu. Kamubutu bangona ba enkoni kak. Les enkoni kamubutu. Donc, bango ne ba tali désordre oyo. Il y a beaucoup la population biloko ba kangi nzela ya l'état na butu jeep na biso et kokuta bango na opération na flagrance tant bazo bunde bitumba na ba machette ba bloquer nzela pendant 1h30 yango burgomestre abenga ki na mukengeli burgomestre abenga commandant bataillon a informé général général abenga lobi na secteur na yo major Faustin na lingi na yo kakangela nga batoyo bazo sa désordre na lemba
tu es champion. Tu es bandit, tu es présenté général. Tu es un maître hors état de nuire. Pas de la population. Parce que vous êtes mon belé. Vous allez reconnaître Salimabé. Tu as l'habitude de reconnaître Salimabé. Je suis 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 présenté. On a ouïté basse en motocard. Il y a bien un petit à Canaï. Aïe, c'est un bio comme on a. Il y a un comme on a joué. On a bien présenté nos cartes. Il y a une musique carte. Il y a la qui s'y est. Il y a un accès carte. Il y a une carte. Il y a un petit comme un bruit. Kota kumbaya zulu na Suleimani to komiana mbamo abengi muto yaka na kangi petit mobo awa yako lobaka kaye mutazini nayo na miso basuda bazaki wana suseta bengi est-ce que bata est-ce que batuna rapenda carte d'identité na 8 heures ya tunanga bongo abina nga pa vefuye muto ayiba kisoko monani yango tunanga komona ndaku nani atu baza ebelende na ebeka izayo ai bangane nga telemi bango ba ebi api vieto suluane to yeba to pesa kabamboti na ebi epi. Quand on est bakangi obo, au sol bani pour la population au nyokola. Ngana nyokola mututé na ibelo côté. Ata molier a ibanga été. Et bon banzungo na moni na sœur banzungo na ma papa oyo. Et yé na ma colonne et puis li papa oyo balbi le colonna yo. O tika kona kati ya ndako yibaki. Li papa ya nani na nzungo oyo. Yebi angote nga. Papa e kokena ma kotongo meke koki. Eh na bina yebi angote. Be kote na ma colonne ngi. Na yebi angote moko ndi pardon papa, pardon. Ozo lobani pona famina, ozo lobani pona famina. Na lobani ponga na ibarate, atabo tambusinga na ibarate. Bwana mona kuma ambasoni. Prison lobi barabi okimi obo bimaka la fois normal. Te. Evade na prison. Evade wa. Bimaki obo bimaka la fois normal. Ya lobi bimaki na fois normal. Bon normal habillement. Na evade te. Zaki na bimaka la fois normal. Okay. Bazui,
moi je tenais télécommande à home cinéma ou télécommande à TV ma bossine basée à décoder parce qu'il y a TV ah home cinéma la téléphone chargé la téléphone en haut parti kaki le numéro est là qui est banda bien chambo waouh faut des années banda bon mais c'est pas pendant t'es mais c'est là bon mais ça tu sais que ça comme un photo bon ça on est content. D'accord. Ah, tu commences à bisikaki mais salamaki. Nabani bosomo, nabani les images parlent. Congo Dialogue TV, et ça toujours na makata masolo ango. O bosomo la ba mama, ba kangaki bango ba singa la ba porte. Moi et basa la mouvement ko bima même libanda et zala kite. Donc, ba toi la mi balé bon monde basa les moments ko vont être dangereux. Nakati ya quartier Mombele a bosomo na. Nabani bosomo na nakata lopango. Bisikaki mais salamaki vraiment. Ba les mains angwana à suivre. Check. En tout cas, vraiment merci Bossu Kolanda, Lolenge Commanda Oscar, Ndenga Sali Moussane Kitoko, Kolani Samana Papa Nabiso Major Faustin, na Papa Nabiso Major Fay, Nakata Jemi Kin Centre, Obozomona, Balobi République démocratique du Congo, ministère de l'Intérieur et Sécurité, Police nationale, commissariat provincial, ville de Kinshasa, groupe mobile d'intervention. Kinshasa centre. Oba bengi Jemi na kat échangeur de bisika tozali. Nabana simalanga bozomo na monument échangeur do veli toza na kat ya lemba échangeur. Ba merci beaucoup na ndenge bozo soutenir nga na balosambo na ba conseil na ba WhatsApp na ba Facebook. Tana zomo na bona zomo na ndeko na ngai na ba na Fridi sina zomo na Juna Munda grand prêtre na kat ya Cape Town azo soutenir nga itango nyonso na ba conseil na ba Facebook na WhatsApp et pourquoi pas na yo cheche tosha molonga na mama Rose toujours na kat ya Cape Town. Iketi sala musala ndenge
esengeli nazoko ba toujours na ko sala musala oyo obotinda kingai likambo akuluna na kati mboka na biso to yebite ko sila mukolo nini nzambe vraiment asunga biso bazokanga bango ba plenia bazolela bazo bimisa bango okomona bakangia kuluna abimi na ye ba magistrat bo sala musala vraiment ndenge esengeli pamba te mona mama batu ba agresseye ba kote na ndao neto bo tukomona na ba yibi biloko anda kuna mbongo me okomona ba yene a ba sambi siepe malamu apolo bidobi basanini akupa mune suli banda ton plaignant bien plaignant au mona bongo et ça la forma est singoté la motema yango na sengi na fachi beton atelema asala musala ba oyo ba gourmet ba sala ba commune par ci par là na ba point chaud ba tie ba souciat ba meka ko changer même équipement ba ba examen ba ravita mais ba ba élément pour na ko sala musala pour te to ya kuluna au voma échanger. Nous sommes vraiment presque à la fin de notre émission partage à la source. Je remercie premièrement Jésus-Christ de Nazareth oya permeta kingai na bino to kuta na kati na tranche au partage à la source dans là il y a www Congo Dialogue oh ya initiation maman na biso Francine Ngembi moi si à Pembe merci na yo oh à simi montage Cédric Kapangu yo zo sala ke kota réalisation ezala vraiment kitoko boy. Merci à vous ma copine ya Tongo Rachel Fala na kati ya Sei le Jourdain na commune Yangaba sur Manzengele balobi yaya mama propre ya Nortine Kuba petite propre ya Noro Kuba sans oublier Olivier Nakatia école, les amis de la récite, Naman Zengele. Nzambalo vraiment apambola binonyon so. Bon bazo soutenir spirituellement, physiquement, na pasteur apôtre, Michoka la Molong, la maman Claudine, na église, la charité de Dieu. Pourquoi pas na yo pasteur héritier Matomé na l'église, la grâce divine. Nzambalo la bakisala osa vraiment élevé. Pasteur Jean Diboyaya Ngwa, la maman Marie Libala. Merci, merci, merci à vous, Obozaki vraiment ebele ya Kolanda. Partage à la source Nanzela ya Congo Dialogue TV, Yangoneza chaîne magique. Réseau ça la keba image à Kitoko et les Kaboé. Michel Brandi na Bosaniote, na Cyber Café. Pourquoi pas na yo papa Albert Monkoi. Papa ya Dorcas Monkoi na kata Cyber Café na Matongé. Zambalola voma pambola bino boza vraiment tellement ebele, ebele, ebele. Philippe, Zambalola pambola ou de Gouvé, na Monaki, Zambalola pambola ou na kata Cape Town. Et puis na Bosanite, son na ke Nangamba Braza. Nazomona Michael Agenti balbi kuna sosa na besoin ba photo shooting ba photo ya kitoko ba réalisation kitoko ke na Michel Agenti na kati ya Brazzaville kalate na zo ya Brazza to kokutana en tout cas ba imboka ba politique ngana bino tozo kuso suka na awa ngana bino tozo kabona awa na émission oyo partage à la source soki yesu masi azongite to kokutana lisusu à la prochaine occasion ba imboka ba politique lo sako ba